Bonsoir na bafan na biso nyonso ya internet, bonsoir na bafan ya LVM, bafan ya Réussite TV. Tolingai juste tosenga bino merci par rapport ya baremarque na bino bosali biso na kati ya pièce oyo tosilisaki, Mobali na nga. Pièce na biso elekaki bien ndenge tosalaki yango. Ezalaki première saison, première saison tosilisi yango. Donc awa toza na kati ya préparation ya deuxième saison ya Mobali na nga, mais entre temps déjà tozo koannonce bino nyonso, à partir ya semaine prochaine, donc boyo bandolanda nouvelle pièce na bino, La Reconnaissance. La Reconnaissance eza histoire moko ya bien, tokomi yango mpe na motema ya kimia. Donc équipe oyo etravaillaki na Mobali na ngai, toza na bango awawa. Je souhaiterais à ce que Chris se présente ye moko, a travaillé na kati ya Mobali na ngai. Il est là à mes côtés. Bonjour Chris. Bonjour, bonjour. Simba micro na yo moko, loba, yebisa public. Ouais, bonjour, je suis Chris, membre et acteur de la LVM. Je jouais dans la pièce Mobali na ngai. Mobali na ngai, je jouais. Bah, je suis là, je suis là. Voilà. Ok, lui c'est Chris, Chris Kalo. En dehors d'être acteur na kati ya LVM et puis na kati ya travail tosalaki ya Mobali na nga, il a été comme travailleur aussi na kati ya équipe technique, a travaillé na équipe technique ya Mobali na ngai. En dehors de Chris, toza na John. John qui est le chargé de répétition, ye moto akotaki bato na kati ya programme wana ya Mobali na ngai. Donc il est là juste à mes côtés. John, kotia no poudre te. Ah, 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 ah. Bon, na otia te, juste kopongisaka motoki kaka nde. En plein boulot, toza na kati ya mosala. Nde ezalaka donc en plein boulot, votre humble serviteur John Bena, membre au sein ya LVM Business Ciné Agency et toza président Vini. Toza toujours là pour vous servir, mpona kosepelisa bino à tout moment, à chaque fois que vous aurez besoin de vous divertir, ya kosepela. En tout cas, nous on est là. Ok. Et en dehors, il y a John qui est le chargé de répétition oyo akotaki bato. Nous avons Yazala mingi mingi derrière la caméra. Jonathan Chimwanga. Jonathan Chimwanga. Jonathan, contre-jour eza kuna. Les gars côté na mpandi ya John poto mona o bien. Poto mona o bien. Biso oyo président. Yata vérité, depuis ntongo tolamukaki, tournage, tournage, boulot, mais totilia maleo awa, tokaki mwa fort, bazwi déjà ndenge ya suspense. Aotolia madesu, ngai oloba vérité, salama vérité, aotolia madesu ngai membre mpe membre ya LVM mpe membre ya télévision, makambo tu, moto asimbaka mpe caméra, après réalisateur, moto mpe asalaka mwa décor sur scène, makambo ebele ebele ebele. Bana poto, bozala calme, totangi bacommentaire. Bien sûr, bascène ezowumela, baépisode ezowumela. Bien sûr, ozomona bapirataki biso, tobundi mpo tosisa dossier wana, ezwi biso temps ebele, mais Nzambe asungi, toréussir. Bozala scotché, makambo ya sika ezoya, bamai ya sika ezoya. Apesi bino mbote, bana nyonso ya poto, bana States, bana ya Canada. Bana ya bana Londres, équipe équipe mobimba ya nini, ya Récit Télévision epesi bino. Moni malewa yango, malewa nalobaki yango oyo place John auti olia yango wana. Mama asalaka bango ye wana na cadre moko boye ya bien. Tozalaka na matonge kaka, tosala mwa biloko ya mike mike, tobunda to réussir na chaîne na biso ya Récit Télévision. Mosala kitoko esalema. Napesi micro epa banani baosengaka 1000 francs, nayeba te naya kopesanga 1000 francs, defisanga 1000 francs. Pesa, pesa, pesa. Oui, bana poto, na ngai na profite kopesa mwa mbote moko esalaka mwa bien. Napesa mbote epai ya mama leki na nga na France, Efrazi Mabusele, motema Mabusele, etaka couple moko elengi. Napesi mbote epai ya petite sœur propre Bride l'overdose na kati ya France. Napesi mbote epai ya Blanche Bond, mama na Kenya na France. Napesi mbote epai ya Pamela Senga. Napesi mbote na bana to ya poto, master na nga propre na kati ya Irlande, Patrick Bila Mfwamba wana, ami de l'école, très très fort. Tafi Finda, 100 giga c'est rien. Donc panza wifi esaka mwa bien moko boye. Christian pesela, topesa programme mosusu oyo nsima. Ok, d'accord. Moi, je n'ai pas vraiment l'habitude. Ya mabanga. J'ai pas vraiment cette habitude. Ya obara mabanga. Juste un petit rappel que touti kosilisa pièce mususu ya sika. Touti kosilisa pièce mususu ya sika. Donc, attendez-vous. Ya kosepela, de aimer encore le travail parce que nous sommes là en train de travailler, nous faisons que ce que vous nous demandez. Donc on fait le travail comme vous le voulez, donc comme vous le demandez. Donc nous sommes là en train de travailler pour vous et pour vous faire plaisir comme d'habitude. Et surtout, bon, je n'ai pas l'habitude de boire mabanga, mais j'ai juste deux personnes. Bon, je salue. Deborah Michika. D'accord, j'ai mes big dédicaces à Christelle Safi depuis la France. Je salue encore Silassi, le pasteur Silas Singachi depuis Canada. Étoile d'Or depuis Allemagne. Je salue encore Bochoko Grace Maïti. Je salue Jeff Chibangu Mukuna. Ok, d'accord. D'accord, ok. Vous avez belé en tout cas à tous nos fans. Bon, bah, nous, on a bilongi na biso moro. Donc, au fur et à mesure, bon, nous bolemba biso en tout cas, tout continue na musala ngo. Bon, d'accord, ma. Ah, continuité kaka ndenge balobaka Facha sala continuité, mais eza continuité te. Oza comprendre, tokotama politique ya moke moke. Politique eya continuité te. Problème ezali wana yake bana poto pesi bino mbote, nabandi kotanga bakombo. So nabosani yo, ah, seke obenga nga te. Ah, so nabosani yo, seke obenga nga te, otinanga mwa quelque chose te. Po depuis nasalaki émission, bato ya motema malamu babengi ngai, bapesi nga la, bapesi nga ba euro, bapesi nga ba nini, ba dollar américain. Yo so mona dollar euti Amérique, bati boloko atindeli dollar euti Amérique, ezalaka différent na eutaka Afrique, eh? Pati Boloko, Pati Boloko, nga na oloba Pati Boloko, nga na oloba anniversaire eleki, tofete, tobaki otina biso pa Jonathan. Depuis naya pa Jonathan ti lelo, bana poto nyonso, bana poto nyonso, la reconnaissance ezoya déjà, eza na nzela. Donc topesi bino nanu goût ya moke ya Les Amours, quelques épisodes, et puis après bozolanda la reconnaissance. Donc bovanda bina, bozala scotché. Bolimbisa biso, bapièce na biso ezwaka mwa temps, mais ere eyaka ezala bapièce ya bien, bosepelaka nango. Donc tosala effort wana mpona towumisaka mpenza lisusu bapièce te. Donc ce qui est sûr est que tokutanaki na baproblème par rapport ya piraterie, piratage ya site na biso. Bapirataki Réussite TV. Donc le temps ya koluka kolandela bamakambo wana ya mike mike mike, et puis YouTube asengaki biso balettre ya autorisation ya banzembo tobanda kobeta na kati. Donc c'est ce qui avait fait que toessaye un peu ya kosuspendre badiffusion na biso ya bathéâtre, to résoudre problème wana, après nde to attaquer makambo wana. Donc merci beaucoup à tous nos fans de l'Europe. Boza tellement ebele. Huguette Kamandi, Chanel Sambai na Canada, Nada Abouzi na Londres, Pamela Amba na Londres, Pamski na Londres nde nalingaka kobenga ye, Tracy Ntela Mboyo, mama na Alessia na Irlande, mama na bana ebele, Christelle Diantete, salut là où tu es na Canada, mama Jackie Manyungu, mbote na yo, Maman Edith, bon, j'aime pas t'appeler Maman Edith, je t'appelle Edith. Je te pose la question, tu es où? La femme de caractère, on est na mesana kotumbola. Bon, ba fan boza ebele, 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 nyonso. Bozwa rendez-vous na biso na Réussite TV et esala biso plaisir ya trop, esala biso bien makasi. Oui, comme Vini Malunda Toloba, le grand réalisateur. Donc, on est toujours là pour vous servir. Et nous sommes vraiment très ouverts par rapport à ba remarques na bino, ba propositions na bino. À chaque fois que vous nous écrivez, ça nous fait vraiment du bien. Ça nous aide à améliorer notre travail, à essayer de faire toujours le mieux, à être toujours au top pour vous satisfaire. Donc, c'est un peu ça. Christelle Dientete depuis le Canada, ba mbote ebele. Na saluer ba collègue nanga pe travail na bona kati ya LVM. Jonathan Timwanga, Christian Kalo, Bénédicte Mutuale, Saria 33 degrés, Cynthia Ndambi et actuellement Cynthia aza na niveau ya France. Je te salue, plein de bonnes choses à toi. Donc, on est toujours de même cœur avec vous. On sera là. Et je vous dis que je profite de l'occasion pour saluer ma fille, moi, na format, na monde ya art. Lelo azosala fierté ya papa na ye sur le plan artistique. Tendresse Dibinga, Dodi Kabondo, bato nyonso bayebi. Donc, c'est moi qui ai formé Dodi. Nalakisi mosala oyo ayebi, donc je suis fier d'elle et elle fait ma fierté à chaque fois que je la vois. Donc, oui, bana poto toza wana, je profite de l'occasion pour saluer ba fan nyonso ya poto basepelaka na biso. Efroisi Mabusele, Motema Mabusele na niveau ya France, Brida l'overdose, petite sœur propre, Pamela Senga na France, Patrick Bila na Irlande, Christelle Diantete depuis le Canada, Tafi Finda, 100 gigas c'est quoi? Donc Panza Wifi ba sepela na yo et nakobosana te mwana asalaka fierté na nga papa na ye sur le plan artistique, Tendresse Dibinga, Dodi, bato nyonso bayebi parce que soki aza oyo aza wana, donc eza oyo aza liboso na bino, ngai nde na forme ye, nasali ye, na façonne na monde ya art. Lelo kino awasepesa bino bana poto, bana Kine, awasala fierté na mosala na ye oyo ye moko alinga, mosala oyo ye moko apona. Donc nga nde moto na encadre ye oyo aza. En tout cas asalaka fierté na ngai na ndenge oyo asakana te. Tendresse Dibinga, beaucoup de bisous, beaucoup de bisous. Donc nakomonopolise parole te, napesi Christian Kalo et puis ngai na kozonga na nsima. Et je salue bacollègue na nga totravaka na bango, Christian Kalo, Jonathan Chimwanga, Bénédicte Mutuale, Saria 33 degrés, Cynthia Ndambi, actuellement Cynthia Ndambi baza na niveau ya France, que je salue, baza bato totravaka na bango na kati ya LVM. Et le reste des programmes, les amis baloba, comme ça topesa programme nsima. Ouais, c'est encore moi, Christian Calo. Pour moi, le plus important, c'est d'abord l'information. Juste pour vous informer que nous venons de finir une nouvelle pièce. Nous venons de finir une nouvelle pièce. Nous sommes là pour travailler, toujours travailler pour na bino, parce que besoin réclamer que la pièce soit où là. Yango tosilisi, touti kosilisa pièce oyo tozobwakela bino kala mingi te, oyo bokobanda kosavourer en attendant reconnaissance eya. Pour mabanga, en tout cas, na kaka, mais ce n'est pas dans mes habitudes. Je salue Christelle Safi. C'est dans tes habitudes. C'est pas dans mes habitudes. Christelle Safi, Jeff Chibangu, Marcelo Maït, Silas, le pasteur Silas Singachi. Bon, presque tout le monde. Naza na bato baleki tellement ebele, mama mabanga na mesana mpenza te. Donc je passe le micro à mon confrère Jonathan. Oui, je dois aussi jeter le pierre aux gens qui m'aiment. Non. Si tu le blesses. Oui. Je ne vais pas blesser quelqu'un. Mais le problème est nini bana kin, bana poto, ba vrai kinois, ba vrai noko. Eh, mabanga na ngai na mbwaka na mpanzi ya na bandi nano na mpanzi ya Brazzaville et pas Bishop Baraka Mugisha, ba mbote place ozali, mwana na ye docteur Brian Semtongo, mbote place ozali, pesi église mobimba, ba mbote, shalom, parce que biso to ba frère, bana Nzambe, Nzambe liboso. Parce que toza tolingana na biso makambo ebele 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 te, Nzambe liboso, après makambo nyonso ye na nsima. Côté ya state nabwaki mabanga na ngai oyo ya mbango mpe na calme nyonso, ocomprendre na cadre ya système. Tanya Boloko, mbote ebele ebele ebele. Vie na nga Simeon Kalombo na States, Caroline du Nord, mbote ebele na groupe na nga mobimba, équipe na biso mobimba ya bana LVM. Toza na Chris Kalo, John Bena, Bénédicte Mutwale, Bendele Kwea te, très fort, toujours très fort. Kobosana te Deborah Mishika. Ah, mama social, mama social, mikolo to tolia na malewa, mama social, malewa, keba kuna, keba kuna, kwe na mai malewa taka yo to na kin oyo ba nouvelle bomesana biloko ya boye, bomesana biloko ya boye, ba live ya boye, ba émission ya boye, bomesana. Bana poto, bana poto, bana poto, donc toza na biso awa na kati ya kini, to na kati ya kini nde ka makambo yango ezalaka. Après tournage, après boulot, tolobi totambola nano, tolakisa bino neti wenze na biso esalemaka. Makemba na biso toyaka kosomba yango awawa. Awa toza na avenue Masimanimba, avenue Masimanimba na Matonge. Bureau ya président Elombe eza kuna na avenue Chikapa. Donc tosombaka makemba na biso awa na bakwanga na bafufu na basafu. Mikate moko batekaka wana liboso ezalaka ya bien, mikate moko batekaka liboso ezalaka ya bien, ma popcorn, donc mikate moko ya bien batekaka liboso. Machine ya boye mpe ezalaka nango oyo machine ya oyo Naomi Ngolela te, oyo eza machine ya popcorn. Donc tolia mikate awa to mikate wana kuna, tolia oyo kuna liboso. Ah, yoka toyelia mikate, tolia mikate, tolia mikate. Donc bana poto, tolia mikate. Donc oyo bazalaka fier, fierté, tozala biso humble, toliaka na mokate, tolie na supermarché, tolie na malewa, donc toliaka na biso partout. Wana mbongo te. Toza mbongo te, toza mbongo te. Edith, tolia, Edith, tolia mikate, tolia mikate. Yo moto ofuta mbongo, todefa mikate pa mama Edith, afuta mbongo, atinda pa na ye. Bonjour papa, boni? Ok, d'accord, nasepeli. Mama, tiela biso mikate, eh? Combien? Tia mikate na te ya Faci. Tiela biso mwa mikate, tiano kaka ebele kaka. Okati. Ah, boni boye, boni boye, boni boye. Nga mbongo na nga nazobimisa mpo na kosomba mikate oyo nanga so otia comme tala lokoso. Tozolia lokoso, tozolia mikate modéré. Ata kuta balobi oyo lakini yango mokate eza, tozolia mikate. Nabakisa mwana. En attendant, Vini Malunda azolia mikate. Blanche Bond, maman na Kenya na France, bambote ebele. Je crois que d'ici là, ba biloko ezobima, ba émission. Amen. Awa biso kaka boye, biso kaka boye. Papa azolesa bana ye, elenge wapi? Papa olesa bana, elenge wapi? Jonathan Chimwanga na kati ya caméra, Efoisi Mabusele, Bruit de l'overdose, Blanche Bond, maman na Kenya na France, Christelle Bambote B depuis Canada. Tosala ba émission, toyesa bino vraiment ba vie na biso, tobanda mosala yango ndenge nini, bato banani bainspira biso, banani basaki tokóma oyo toza lelo. Et prochainement esala mwa elengi mo bwa ya ndenge wasakana te. Kalo. Oui. Batia miliki na mikate yango. Nakolobela na mikate na monoko. Pesa mama micro, tuna so ateli na kati ya mikate na ye. Bopesa ye micro. Mama, biloko nini otie na mikate eza kitoko boye? Papa, natie kaka biloko oyo batiaka na mikate, ba quick, ba rif, ba malevure. Natie magi te. Sikoyo oyo émission esama mpona bana poto, okau baye abaza posole mikate bakozwa ndeni? Bakokutanga na Ethiopie Masimanimba. Kombo? Mama Rose Ndaya. Bomoni Mama Rose Ndaya na Ethiopie Masimanimba. Donc place mikate oyo tomesa kolia mikate, soki boye na Kin boye wana bokolia mikate moko ya elengi, mikate ndenge osakana te. Mama Rose, mwa liloba mpona bandeko na biso na poto. Alobi naloba te, aloba. Bocomprendre, Mama Rose amesana te, bocomprendre, ye alobaka na mikate. Bon, biso tosilisi na biso mwa reportage ya moke, tobengaka après baactivité na biso, totambola makolo, tota ndenge kini yango ezoleka, tolia na biso mikate na biso. Tosilisi, tolie mikate na biso, tokomi na biso kozonga. Donc wana tokiti maleme maleme ti na siège, toke torembale babiloko na biso. Après mwa 10 fois ya transport, mwana na mwana, tozongi na biso ndako. Donc tolingi bino makasi, tosepela na bino makasi, bafani na biso. Bye bye bye, babisous. Se boyeki boluka so mpo tolakisa bino place mikate ya bien esalemaka, eza tellement bien makasi. Atiango bomoto.